kona biso baye yo bondima kolanda biso trobi matondo mingi epe boye la kolanda nouvelle émission na biso oyo ya bokolo ya lelo trobi ndeko bonjour bienvenue bonjour mbote na ba congolais nyonso na balandi ba émission nyonso oyo ya mboka na biso mbote na ba congolais baza na à l'intérieur ou la, à l'extérieur dans ma province nyonso na esika ba diaspora baza mbote et puis na pesibino nyonso mbote nzambe apambola bino boni mikolo ça fait vraiment longtemps que mona yokala okinda wapi ah mikolo oyo vraiment mikolo bo banda ko mona ngai te bon yo moko ebi nazala kaka koluka luka ko kokende boye oyebi na vie ya mokili oyo esengeli ko batela bana na koluka mwaye pona bana bazwa mwa eloko ya kokolia lelo tozolo ba makambuye ezo salema na kati ya République démocratique du Congo plus précisément à l'est du pays situation oyo ezolo ba bazo kufa eloko ezo salema avant que le Bénin et le Congo qui lobby na quartier Goma oy ba zobenga mukunga lelo est-ce que tokolo baki bakonzi ya mboka bazo zoate au sérieux likambo oy zoleka à l'est du pays oui non ba bakonzi ya mboka bazo luka bazo zo makambo nyonso oy zo ezo lekela na mboka na biso puisque bango bazo lala te makambo nyonso oyo ezolekele surtout est du Congo vraiment matoyi na bango na miso na bango vraiment bazo tala na batelemi na bazoluka mwaye nyonso pona makambo bie bitumba oyo imposé par les occidentaux comme le fameux comité international puisque bangonde balingi mboka na biso epela moto ezala na bokime ya solo te bango ndenge bamoni mboka na biso Congo eza na minere egorje minere nyonso c'est pourquoi biso ba oyo batu mabe comme les occidentaux France Amérique et Europe bango nyonso ba mibwaki pona kaka ko sécuriser biso pona biso tozala na kimia te c'est pourquoi ndeko journaliste zo yebisa ke bakonzi bazo lala te bakonzi bayebi situation nyonso ya mboka oyo oyo e le kamaki lobby na kati ya quartier Mukunga batu moko bazolo ba moko eza ba M23 ba bwaka ki ba bombe ba moko ba lobby baza ba FRDC ba moko ba lobby eza ba Zalendo yo za mutozo fanda ba kote ao eza ndenge ni okay. Vérité na kati ya ba ok vérité oyo eza pona batu wana oyo bazali banani ba beta ki bombe ba ce sont de M23 manipulé par les occidentaux. Alors, nde bango babeta ki bomba pona kotourmater population, pona population a tourné le dos na gouvernement, pona mona ke gouvernement azo sécuriser bango te, c'est pourquoi wana ezalaki plan ya M23 en plus na la fameuse comité international oyo bazo soutenir bango bazo changer plan nyonso pona kaka ba déstabiliser mboka na biso c'est pourquoi lobby wana yokaki na quartier Mukunga babeta ki bombe pona batu ba panique ba banda koloba mabe et pa ya président de la république et pa ya bakonzi ya mboka pona bango baloba ke vraiment bakonzi bazangi eloko ya kosala baza place wana kaka mpona kovoyager mpona peuple population ezala na donc epai ya bakonzi donc amona bakonzi comme si balingi bango te
Kolobela bitumba oyo ezo salema na katia este mboka. Est-ce que yo personnellement lokola mutu oyo azo vivre lelo bitumba oyo ya est ozokanisa ke Félix Antoine Tshisekedi akoloka bitumba oyo? Oui oui, pona bitumba ezo lekela na mboka na biso. Papa Félix, excusez-moi des termes pona na pesa ye botosi. Papa Félix a telemi makasi. Azolala nanda kona ete. Alobi ke oyo population bazabana na ngai. Na koki kotikate pona liwa e dominé e exterminé ou bien e silisa bana na ngai nyonso te. C'est pourquoi papa azo kende kotoke porte place nyonso oyo ba planifiaki pona bitumba oyo ezala sengeli e s'arrêter et donc bitumba oyo esila tozwa pe durable. C'est pourquoi mokonzi ya mboka atelemi alobi ke même si la durée de la nuit mais le soleil apparaîtra mais atelemi azo tambola pays nyonso oyo ba décider oyo France oyo Allemagne oyo Angleterre oyo tous les fameux là azo kende koyebisa bango botika peuple congolais botika bana na ngai basala bilanga na bango bazua bomengo na bango et profiter bana na ngai na bo bango baloba ke vraiment toza na mboka na biso pona nini nazoloba ndeko journaliste boy pona nini nazoloba boy c'est parce que nzambe oyo apesa ki muntu nyonso yo oza pays na yo na bomengo na yo oko servir peuple na yo oza pays na yo na bomengo na yo oko servir peuple na yo donc nzambe akaboli mais pona nini batumabe oyo vous surtout les occidentaux en complicité na bafricain mususu qui se disait africain comme Kagame parce que Kagame il est manipulable c'est pourquoi bango ba koteli Kagame pona Kagame a insécurisé biso c'est pourquoi chef de l'état azo lalate azo kende koyebisa le mabe nyonso planifié par le fameux comité international puisque bango ba moni ke biso to moni bango te mais tozo to yebi bango na plan na bango nyonso ya mabe puisque ba moni ke toza na bomengo ebele il faut copier yango il faut kozwa yango ekende kotonga mboka na bango mais biso peuple congolais to souffrir to banda ko toza la bisenga senga toza la osedie manje to donc to zanga moyen ya kosala na mboka oyo or que toza na bomengo ebele bomengo wana prise en otage par les occidentaux à complicité de d'autres pays comme Uganda et Rwanda de bango bazo salela ba occidentaux misala pona kozuela bango bomengo na biso ba exterminer nous c'est pourquoi chef de l'état a telemaki alobi s'il s'agit de couper ma tête boko bomangai bantu bazolo baende azo banga eza kobanga na ebo bangi na ende memisi biso ngamboyo ndeko journaliste vraiment muntu oyo akoki kobanga ni muntu oyo aza na eloko ya kosala te ni muntu oyo azangi mwaye ya kosala nde akoki kobanga chef de l'état aza na mwaye nyonso aza na mwaye nyonso mpona nini nazo expliquer bino aza na mwaye nyonso puisque ye atelemi atali mwaye nyonso oyo richesse ezo profite bana na ye te mbo alobi ke ngai s'il s'agit de mourir pona mboka na ngai vraiment je vais mourir c'est pour nous dire que chef de l'état aza na capacité nyonso ya kolobela bantu wana s'il s'agit que to appliquer moyen nyonso pona to bengana na la fameuse comité international to bengana na ma pays nyonso oyo eza manipulé par le comité international papa to kobengana chef de l'état za na moyen nyonso papa bakosa yote chef de l'état za na courage lelo ce qui a lingalo bake papa prenez la machette prenez l'arme allez botelema pona ko bundela mbo biso to ko telema
biso toko tele me toko zonga simate d'ailleurs toko sala ba ekotika l'histoire dans le monde ici atunyoso ba kokamwa ba koloba ke vraiment batoyo baza ba to moindre te. C'est pourquoi nous avons dit que le chef de l'État a dit que nous avons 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 dit que peuple africain, mokolo et monaké otali histoire na Afrique du Sud. Au moins, il y a des gens qui sont occidentaux, qui sont en Afrique, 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 qui sont Batika biso mokolo batombo kaki ba occidento ba seritiraki na Afrique du Sud nenge biso ba congolais to kosalao toza vraiment ozage vraiment trop c'est trop comment bango bazo beta bombe ba yebi bien que batoyo baza bato ce sont des humains mais baza ba soldate mais bango bazo ya na mabombe bazo boma ba congolais bazo beta bango ba komi misunya misunya c'est que donc bazangi ata soni papa te avec oyo bazo sala vraiment trop c'est trop tout trop c'est trop papa s'il s'agit de mourir vous le comité international toza na bino toyebi ONG na bino toyebi biloko nyoso bosala kawa na Congo bo continuer kaka bo continuer mais le moment viendra. Sikoyo masoleza koyeba eke na biloko nyoso tuzana ngo tuzana basukoyi tuzana ba avion de guerre tuzana ba artillerie lourde oyo kosala bitumba tuzana mibali ba mega oyo bakobeta bitumba lelo pito tia libanda M23 tuzana nyoso po koyeba eke tokosala bitumba lelo tuzana nyoso ya koyeba eke tuzana mboka oyo ko déclencher pe bitumba na Rwanda ba ye oyo baza ba voisin na biso mutuna na ngasi koza na biloko nyoso tuzana ngo. Mais tu as longé de côté à Batouana dans le cinéma. Bonne année. Non. Vous savez, Eza Mokolo Moussousso et Yekakana Nangong. Chaque chose a son temps. Eza tant Oyo Ezali Pona Bilokoana et Banda Moussala. Tu as kende pour avertir Bango. D'ailleurs, nous le peuple congolais, nous sommes unis. Nous sommes unis. Toko. Donc, toza bo moko. Nde sali makasi ya mboka na biso. C'est pourquoi, malgré toza na soko et toza na biloko wa nyonso wana, mais tozo zela. Ta eko kite, ta eko koka. Et bandi kokoka, petit à petit. Mais tozo lave bango, maboko pona koyebisa ke. Bino, bobo mabiso, bosale di n'importe quoi. Mais, boko yoka, ekotika l'histoire na mboka oyo, na Congo oyo, pays na pays, bako banda, kolobake, to sala ndenge ba Congolais ba salaki. Ne oyo tozo kende na bitumba oyo. Ekotika l'histoire. Histoire nous dira. Comité international a continué ko boma biso. À complicité na Rwanda bango bazo boma bazo sepela mais ba yeba ke histoire nous dira raison nous, c'est pourquoi nazo ebisa ndeko journaliste biso to ko banga bango te ba sala ma intimidation pona ko boma bandeko na biso bazo boma ba tante na biso bazo boma ba oncle na biso bazo boma ba bana na biso to boti mais ba yeba ke l'histoire nous dira raison. Biso to kotika bango, to kotika ta e maître te. Mais nous toujours connait qui déjà. Et qui te? Nous toujours qui? Et qui bon 23 les roba bandi o kende tina numbi. Na ebisio. Bazo zo apena biteni na kati ya territoire ya Masisi. Na ebisio. Omoni mokolo Angola. Kaka comité international wana.
abanda ko sale bisale wana zo kende na maarme ko boma ba bangole ko kata mituna bango ko ba déstabiliser pona abanda ko profiter ba minerai ozala ki na Angola mais lelo Angola eza pe durable eza kuna pe ezali pona nini puisque les Angolais sont rester debout pour na koloba ke trop c'est trop mokolo bango ba ba yaki ba sanganaki ba lobaki liloba moko comité international etikaki bango te e kendaki pe ezongelaki bango lelo baza bien ndenge biso ata ba sala di n'importe quoi et costique à la ekoya kakana RDC puisque ma belle est à pona zambé ou apesa kibiso apesa ki bakoko na biso bakoko batikala ki ma belle oyo bomengo nyoso ezo eza ya biso esengele profiter biso eza pona ba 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 batu ba occidentote eza pona batu oyo batu songolo babimie pa na bango na mille collines wana eza elo kote ba ye ko mettre toujours à l'insécurité puisque baza manipulé par le comité international te papa mabele eza ya biso bomengo nyoso eza ya biso nani diama eza ya biso o reza ya biso nyoso nzambe apese esengele profiter biso profiter bana na biso pourquoi biso to ko tolérer non, je ne suis pas un journaliste qui va mata, va loba, dit n'importe quoi, va kotika Congo, va kozongela na raison, va koloba, va koyebisa, et koza le jour wana, va tunyoso, va kope sa biso raison, non, les Congolais vraiment, va zalaki, va tu oyo, va. Ba bandai koloba ke vraiment o mboka ne yabango mais ya solo mboka za yabango nde na zo ebisa papa bata butu eyindi na ndenge nini metongo kotana batu nyoso bakopesa biso rezo biso tokolala pona mboka na tozola du jour au jour butu na moyi même kosenga tozo senga kaka nzambe pona bundela mboka na biso ye apesa ki mboka na biso to changer makilate to bomaki mutu te to sale loko te mais apesi boka oyo etikala ya bakongole mais soki oye yo voise oye pona kofanda fanda sala mais te ko boma ba oyo originaire okutaki bango ba permettre que yaka o sala ma affaire na yo soki ya business e kende liboso mais yo obimie pa na yo oye okoti na mboko obandi ko boma omoni mabele komi bien pona ko ravir mabele oyo pona ba congolais ba tikele yo bango ba kende mais yo tika ou exploiter ma minerai nyonso ezala na yo ndebisika mutuna na nga ya suka place ezotia ma pendant que to kozala to suka to zo silisa eloko to sala na yo lelo nini oyo kanisi to ko sala lelo pour que to silisa bitumba oyo ya agression ya banyanga la kate ya ba rwande wana merci oyo ngai na kanisi eza boy ngai na zo senga peuple congolais bo tombe na j'ai à ennemi te puisque o esa j'ai à ennemi azo sala pona biso peuple congolais to boya gouvernement na biso to critiquer yango to lo ba di n'importe quoi nde bango ba côté la biso ba banda ko pier mboka na biso to za la vigilant to lingana to tambola na bomoko soki omoni ennemi M23 ofandi na ye dénoncer yango yo moko za na capacité ya kobondela mboka na bino yo congolais kolala na lobby vrai congolais faux congolais te puisque vrai congolais azana makila ya kobondela mboka na ye soki omoni ennemi dénoncer ye kende o signaler ata na mairie ba ye kokanga ye kolala te pongi pona koloba ke non esengeli to lamuka biso tozala vigilant to tikala te na distraction pona makambo mosusu te to veye puisque munguna deja aza na porte munguna toza na ye penepenao alors tolobela toloba munoko moko a ce momala mboka na biso ekozala sauve surtout nazo senga bawe bakendaka na église soki okei na église fukama yebisa nzambe abundela mboka na biso nzambe aza le dieu des armées
azana capacité à kobundela mboka na biso à travers na prière na yo, à travers na prière na ngai, à travers na prière ya biso nyonso ba congolais. Ko pesa munguna place te. Hein? Ko occasionner place te pona munguna akota profiter biso te. Wana peuple congolais tozala na bomoko to kolonga bitumba oyo. Bitumba oyo eza makasi te devant Dieu. Alors mboka na biso toko libéré nango et paix durable et kozonga biso toko kende liboso eliki ya bozana nango ke paix durable kimia o ya boboto e kozonga mokolo moko na mboka na biso. Alors toko silisa tolobi matondo mingi na bayenyo so balandaki biso na mokolo mwa lelo. Tozo silisa na numéro na yo ya téléphone. Numéro na ngai mbo naza na 243 si Merci papa.